Te, bowelela nini? Baquestion eza ebele wana, azaleki bongo ofandisanga na plateau, otanga mambo mwana na fabrika. Ofabrika ye. Eloko esangaka bino na mboka na biso oyo, eloko ezangaka bino, natiekaka biso reconnaissance ya koreconnaitre motu oyo azalaki nani mpa na nga, motu asala ndenge asala nini oyo asala mpo na nga. Reconnaissance eza te. Yo omona belga tokwea na bapiège moko boye oyo bangambo oyo asala mpala bato lelo oyo baza reconnaissant te envers ye. Kimotema mabe lelo soki owangani Nzambe, deja ekomama na livre ya Nzambe ke Prince Lwamba asala baresi boye, ke Prince Lwamba fabrika baresi. Ata owangani, azowangana yango yango wati bakangi yo afaka de livre, ozowangana lokola bato oyo baresi wana. Wana okota ntiki te na ifasi kuna oyo bandeki kofanda na se wana, kolandaka nde kuwa opesa te na nsima ya ifasi, na nsima afandi wana asenga bakoki so ebala. C'est eza bafaux débat. Tala ngai kutu na sepe bongo bareseau wana, omona wana amelaka masanga koleka nga. Totala bavideo ya bafeti, totala bavideo ya bafeti, bareza déclara masanga na bafeti, même na babar. So amoniki alangwe na adéclaré ba bazela. Oh. Bavi oyo baresi basalaka wana, alongwe na bar, alongwe na fete, ake na boite, ake na okontinue kaka komela. Nga asala yango vraiment te. Bango eza vi na bango ya masanga. Se moto akalite, moto amelaka masanga bari tusa boye, nzoka cope na ye sikoyo nasila na ndeni. Nabia veste, nga alati veste mpena, barezi alati veste, totelemi mpena, baveste oyo ezala mpena makisili mpena, osanti mbata tisi mpe nde fandi mpena, barezi atelemi. Moto oyo, moto napesa répétition na théâtre, napesa répétition, moto na matière na scène, moto na dirigea. C'est oyo nga asala mpa barezi, barezi atia force elanga te, asala yango te. C'est barezi akomatisanga na scène, barezi apesanga répétition. Est ce nga na vie na nga na tina oti okufa, est ce nasala émission ya barezi, ya barezi asala émission nanga, conception émission nanga, alelo na babongo sikoyo bafabrikaka motu ndeni to nango bima na scène, opesa mayele. Barezi na so otia joue oyo napesa ye yango ya osala na scène. Ajouaka ti lelo. Oya tika. Akoma nde na akoma. Ndenge na tika ye batika na ye herman te, bapembe na bapiro te, pembe na baloso losala te, peti moko boya moke. Nakutu vraimen namela nanga shimboki, namela nanga bien ke nakwea na bapeshe oyo asalaka, bamasumu oyo asalaka. Sayebi masumu oyo asalaka. Ala na Paris te, akanga foto na Tour Eiffel, so aza na Bruxelles, akanga foto na banini, babulu wana ya nini, akanga foto. Aza te, toyebi place azali. Famille Libota, to babaka famille Libota eza partout, eza partout. Famille Libota ya monene makasi ya partout, atimbeli ye mboka ali ana Turquie. Sur Saki News Télévision, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez partout dans le monde. Commentez émission, likez et puis partagez. Ekosala biso vraiment bien. Kaka nde nalobaka so na ye, nakuti bacommentaire na bino, esalaka nga vraiment wow. Babone fidèle na biso, bayebanda biso vraiment partout dans le monde, bocontinue bongo. Eloko na obeta sete, toujours partage, aimer. So tombela video so mbala liboso eleka inaperçu te, ozwi kaka mosapi na otie wana na cloche, obandi recevoir ba élément na biso à chaque fois ebandi okota. Vraiment ondo recevoir yango, parce que awa tolobaka vraiment masolo tianga-tianga te, tozwaka vraiment na source nde tobimiseli bino vraiment tant que bapandisa yango. Donc so tofandi vraiment na ngwende na biso, eza parce que toyaka mpona koloba, mpona kopanza sango na oyo ezoleka na internet, ekite mata. Donc toza na mieux placé mpona koya kosolola na bino. Vraiment merci beaucoup na papa José Yungu, l'homme simple, mpona considération. Merci à toi, Dieu merci Mayemba derrière la caméra, et pourquoi pas à Gloria Samba, copine privée, Nadège Louvande Retnaka, protéger toujours base. Merci na assistance ya tonton derrière la caméra, kombo vraiment na bosani. Merci na Mukadi. Mukadi. Merci na yo tonton Mukadi derrière la caméra. En tout cas, bolanda biso du début jusqu'à la fin na kati ya Isaki News Télévision, bokozala jamais déçu. Donc makambo déjà ebandi, nazanga moko te comme d'habitude na plateau na nga nazalaka toujours na invité na ngambu na nga. Lelo nayembe bino lisusu Prince Luamba, noko ya famille libota. Elongo na ye tozosola masolo. Déjà bino mo boyebi oyo ezoleka déjà na ngambu ya famille libota. Batraite bango bapédé, batraite bango balesbienne, batraite bango na baqualité tout ya mabe. Donc toza wana na Prince Lwamba, azalaka wana toujours mieux placé mpona koexpliquer bino makambo etali famille libota. En tout cas, bana to ya famille libota oyo boza scotché, branché, bo aime vidéo, bopartage, bolike, esalanga vraiment bien. Mayemba so oza même moral na nga funga déjà invité na nga bamonaka ye, noko ya famille libota. Bonjour et bienvenue. Bonjour. Asikele lisusu okomi MC Baba. Mambo asika ekoti na moni. Elakisi nini? Bonjour nano na bainternaute partout dans le monde oyo bazolanda biso, surtout baabonné ya chaîne na biso oyo E-News TV. Vraiment merci na yo lisusu ya kopense na ngai ya koleka na plateau na bino. Merci na Jonathan Mukadi oyo aza pembeni wana, libandi, bagaso ya libandi, famille libota. Bajournaliste mabandi na batechnicien mpe bamama mabandi. So nga mpe ezoya libandi mpe ezoya kala te awa dans 2 ans. Bopesanga 2 ans, bomona mpe libandi yango mpe ya botosala ndeni. Kasi ekoma stija mafinga. Bo libandi, koloba libandi eza mafinga. Kasi bato be bakomisa yango basija. Vraiment merci na batutu, merci na la patronne na Belvi Kandi, Poutine ya écriture, okapi de l'écriture. Merci na mosala makasi ozosala mpona bafan, baamoureux ya théâtre, baabonné ya Belvi TV oyo balandaka vraiment bafilm éducatif oyo nyonso to Belvi akomelaka bango. Oyo Belvi oyo lelo oyo 5 ans Belvi a réalisé bafilm ebele ya kosakana te na Bella Production. Tanto ba Bella Production eza bongo Belvi TV Candy Star, po Bella Production eza entreprise oyo tomonaka Belvi TV DG ezali, tomonaka Bella comment, Candy Star ezali, tomonaka restaurant Belvi TV ezali, mpe fondation Belvi TV mpe so ezali. Mambo ebele ebele ezofungwama wana. Na moment oyo bino bozokende na badistraction, Belvi azoraisonne nini oyo ya kosala mpo lobi esungaka bato. Lelo oyo fondation Belvi TV ezosunga baorphelin, bato oyo bazanga baparent, bakufela baboti, bato oyo moyen ya kotanga eza te, mais Belvi aza wana azosunga bango. Se mafinga nyonso oyo nyonso bakoloba mpona Belvi ekozongela bango, mpo baprière ya bana wana esalaka ke Belvi abomama na moto ya Nzambe. Vraiment merci na bébé Chico mannequin ya Château Rouge, merci na Trisha Motomètre Beba Zibeba, pe merci na maman Louise de Junior Nzambe ya maman Allemagne, base ya Londres ya famille Libota na moni bongo maman José, merci na yo pe maman Véronica. Maman Véronica, merci maman Véronica, merci na Nanouche Bongi pe maman Claudie Bokatola, la mama chérie pe lisusu merci na bino vraiment. C'est oyo nakoloba yango wana. C'est nzembo esali yo bien. Yango na nge natuna, biloko to ekotikala, miniature to ekotikala, eza esu bambwakela te boye? Non, eza mbwakela te. Omoni nyonso tosalaka na se ya moi oyo, toyebaka ekotikala na mokili oyo. Okozala no millionnaire, milliardaire, okozala no soki nani, mais ntango okokufa, bamillion no bamilliard na yo ekotikala, mapango na yo ekotikala, mituka na yo ekotikala. Lelo okofinga no bato, finga na yo, oloba boye, sala boye, ganga. Mais nyonso oyo otikala nango, miniature ekelola te, mafinga ekelola te. Tiano miniature, sala boye, finga na yo, nyonso ekotikala. Mokili oyo omoni banzembo oyo eza banzembo moko boye ezoya kolamusa vraiment bato. Boloba na bino, mais soki ka nzembo eyeka puf. Inspiration wana. Soki ayeka puf. Inspiration na to ekotikala po tomoni ndenge olakisi ngai bilili, boyembaki yango na kati ya église. Ezali nango tournage kaka nde ezalaka tournage ya église. Inspiration beye nzembo ya Nzambe, c'est mafinga nyonso ekotikala mokili oyo, mbongo nyonso ekotikala mokili oyo, miniature nyonso etikala mokili yango. Bomone mama Moseka aza wana azoyemba, mama Mila azoyemba, Dada mpe international azoyemba, petit na biso Junior azalaki wana, petit na biso Presley bazalaki wana, Baziza Kengume, Bamarina Laba, ye moko la patron na Bevi Kandi azalaki na mpe na Guilene, na tantine Guilene mpe azalaki wana. Tantine Guylaine et ses copines. Tantine Guylaine et ses copines. Bango banoyemba moni bilo mosusu ezaka nini, baqualifier yo boye, ndimango, baqualifier yo boye, ndimango. Siko motu aqualifier ko bongo, ozanga so eloko ya koloba. Ofingi tonton Yams libandi, naza libandi, yaka so na mafinga mosusu ozanga. Ofingi tonton Mudirba, tonton Tadingalapa mabandi, ye tondimi yango, mais yaka so na eloko mosusu. Ofingi ngaka namelaka bière, namelaka shimboki, nandimi yango. Sikoyo luka mafinga mosusu. Bela pa asima aza mobali. Olobi? Bela Belvi Kandila patron na asime mpe aussi aza mobali. Ese oyoki alobi bongo? Ntango olobi. Te, ntango olobi tantine Guylaine eza mwa baguide. Olobi soki bafingi. Na bia yoka eza kotunaka baquestion wana te, tunaka baquestion mosusu, s'il vous plaît. Soki To respecte, pardon, to respecte moto aza patrimoine ya mboka, moto aza Congo, aza richesse, to respecte ye. Soki oyeki kasi eutika. Ese ozokopane nga nalobi soki nazoloba par rapport na biso. Ntango nalobi obike libota, ntango nalobi tantine Guylaine eza Gingombe nde moto accepte, mais ntango oyenaka mama Bellevue, yo oza na élément oyo video mo Bellevue alobi bongo, yango nalobi na yo okokotisa Bellevue na makambo ya buzoba te. To respecte patrimoine na biso, to respecte Bellevue oyo lelo oyo akomisi théâtre na niveau mosusu. Ozo kopani nga, tunanga baquestion mosusu. Donc baquestion mosusu wana to. Bato balanda vraiment film na biso oyo lelo oyo, je crois huitième épisode ekokota. Boconsommer film na bino, film wana eza kitoko makasi. Tomoni motema mabe ya Gingombe Misatropi, tomoni motema mabe ya Gingombe, tomoni vraiment ya Jean Blaise Lukano, tozomona mama ebele. Tala Blaise Lukano, mama asali Leya, akomi yo Leya esakoli, akomi mama mobimba, moyen abale aza te. Mabosali ke Leya afanda des années mpona kozela ye Blaise bandima baprédote aya na famille ya mobali. Lelo oyo naopesa JR Manzete raison, oyo aza noko ya Leya, oyo ayaki epai ya grande sœur ya Jean Blaise, oyo eza bongo mama Top, mpo na koluka yeba nini oyo ndeko na bino azokanisa mpo na nièce na ngai Leya, akobala ye to abala ye te. Sikoyo lelo oyo topesa JR Manzete raison. Lelo oyo topesa bato balingaka kosunga bato te raison na eloko oyo Guy Ngombe asali Gesho. Ozokopana siko lelo babengaka yango elati nani? Elati Bellevue. Oyo Bellevue apusaki Gesho asani alukela Guy Ngombe mosala. C'est babiloko bafilm ya bongo, eza bafilm moko oyo bato bafandi ezokoédifier bato, ezopesa leçon. Ozokopana yango, bafilm tout ya Bellevue oyo akomaka, c'est film na film. Ntango akomi film oyo elekaka bafilm nyonso, amatisa bamayele na ye. Bravo Bellevue Kandi, bato boconsommer mpenza film na bino. Nazosenga na bino, na espace ya 24 heures il faut tobeta 100 K. Eza yango possible, eza yango normal. Mpe bacommentaire ezalaka mpena bien. Tofandi mpena tomoni 70 000 commentaires, tofandi mpena boye tomoni 300 000 commentaires, 200 000 j'aime. C'est ça façon mpe ya kosoutenir Bellevue oyo azofanda te, azosala mosala, azosala mosala mpo na bino chaque jour. C'est Bellevue apemaka lundi, samedi, dimanche ake prière. Ozoba lundi, samedi, dimanche ake prière. C'est mikolo tout wana etikali wana Bellevue azala wana mpona koservir bino. Bosoutenir ye na bafilm na ye na moyen eza nini? Ya kopartager, ya koconsommer, ya kocommenter, ya koaimer. Titre wana misapi, misatropi, misatropi. Yango na elakisi nt ya Gingombe. Inspiration toujours ya Belvi. So Belvi apesaka bato devoir ya kokende dictionnaire. Misakopi. Faut kende dictionnaire otala boye tout ça, oyeba nini yango wana ezolakisa déjà bafui nango, yango ezobima déjà un euti déjà pa Kingombe. Tala motema mabe, ata Gesho asolai na yo ke moyen nini oyo ye avivra à peine entreprise. Balobaka celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Ta mosusu salaire moko boye oyo Gesho azwaka ezalaka mpena moke, mais tellement azwaka bamarché na ye, bamarché oyo ayaka longo na entreprise, ayebaka nde nini akosala, nini ya kosala mwa mafia moko boye, akozwa mwa bénéfice mwa moke boye na marché oyo ayaka nango. Afungoli yo mbanda na ye, mpo Gingoma aza mbanda ya Gesho, na sens que Bellevue aza cousine ya Aziza, bana mama leki na bana mama kulutu. Siko mibali na mibali basali bambanda, se afungoli yo mbanda na ye, nde nini asalaka mwa mafia mpona asurvivre. Eza mpe façon nini afungolaki ecope, mais naki motema mabe ya motu, okepa ya Serge, orelate makambo tu. Lelo oyo Gesho alongwe, Dakosa ye aloba, mais papa alengi te. Totala suite soki esuka nde nini. Vraiment, merci. Totala suite ya Misatropie, ekombo yango Misatropie, ndenge ekosuka. Vraiment, tokozala déçus te na bana ya famille libota tout. En tout cas, boconsommer film ya bino Misatropie. Prince Lwamba, toza a toujours actualité, obligé biso toya tolobela loko etombe mpe na nkombo ya Prince Lwamba. Nazalaki obligé na ya naluka mpo tosolola yango, affaire Baresina oyo. Nayebi te bowelela nini. Baquestion eza ebele wana azaleki. Pourquoi ofandisanga na plateau, otanga mwana na fabrika? Oh, ofabrika ye. Eloko ezangaka bino na mboka na biso oyo, eloko ezangaka bino to natiakaka biso reconnaissance ya koreconnaître motu oyo azalaki nani mpa na nga, motu asala ndenge asala nini oyo asala mpo na nga. Reconnaissance eza te. Yo omona Bele bazokwea na bapiège moko boye oyo makambo oyo asala mpa na bato, lelo oyo baza reconnaissant te envers ye. Kimotema mabe. Lelo soki owangani Nzambe, deja ekomama na livre ya Nzambe ke Prince Lwamba asala Baresi boye, ke Prince Lwamba fabrika Baresi. Ata owangani, video mpe ezali, bowakala na video kosala émission na ngai na HB Monde Info. Owakala na video. Ofabrika. Tala mutu omona kimotema mabe, kela mutu na video oyo yango ezomonana, me azowangana yango. Yango nti bakangi yo afaka de ligne, me ozowangana lokola bato kaka Baresi wana. Wana okota ntiki te na ifasi kuna oyo bandeki kaka kofanda na se wana, kolandaka nde kuwa opesa. Andofanda ntina ifasi. Te, na nsima ya ifasi, na nsima afandi wana, asengaka bakopi so ebala bandeko na bafimi. C'est que eza bafaux débat, ya bafaux débat. Tokofandela na plateau te. Oyo amelaka shimboki, oui, namelaka shimboki. Alobi bongo abi. Boso komela shimboki. Osali. Na bien oyo nga komela shimboki na komela bière ya péché bongo, ebele ya masumu oyo azosala. Ndeti masumu? Ya masumu te. Nde masumu nde asala. Tala ngai kutu na sepe bongo Baresi wana, omona wana amelaka masanga koleka nga. Ah bon? Totala bavideo ya bafeti. Ah, ozwaki na bafete? Totala bavideo ya bafeti, Baresi adeklaraka masanga na bafeti, même na babar. So amoniki alangwe nao te, adéclaré pa baserveur. Oh. Bafi oyo Baresi basalaka wana, alongwe na bar, alongwe na fete, ake na boîte, ake na okontinue kaka komela. Nga asalaka yango vraiment te. Bango eza vi na bango ya masanga. C'est moto aqualifie, moto amelaka masanga bani tout ça boye, nzoka cope na ye. Sikoyo nasila na ndeni. Osila, olataka baveste mabe, omelaka bashimbo. Nabia veste, nga alati veste mpena, Baresi alati veste, totelemi mpena, baveste oyo ezala mpena silim mpena, osanti mbata tisi mpe nde efandi mpena. Baresi atelemi, girafe ya mokuse bongo. Girafe ya mokuse. Nde ezala mpena noko mpena makolo mpena boye, nde Jonathan Lumba aza mpena makolo mpena tout droit mpena boye. Azala yango te mpena ata baveste ya solo, mpo bayebi mpe place baveste wana eutaka. Moto atinda baveste wana, a moto ayebi elamba. Seke afingi directement. Moto atindelako baveste wana. Tuna question mosusu, apesi na fabrika. Fabrika ekoma Prince Lwamba, parce que balandi mpe baolanda biso de partout. Moto napesa répétition. Na théâtre. Na théâtre napesa répétition, moto na matie na scène, moto na dirigea. C'est oyo nga asala pa baresi, baresi atia force elanga te, asala yango te. C'est baresi akomatisanga na scène, baresi apesanga répétition. Est ce nga na vie na nga na otiki ntina otiki okufa, est ce nasala émission ya baresi? Mais baresi asala émission nanga, conception émission nanga, alelo bambongo. Sikoyo bafabrikaka motu ndeni to na obima na scène, opesa mayele. Baresi na so otia joue oyo napesa ye yango ya osala na scène. Ajouaka ti lelo. Boya tika. Akoma nde na akoma. Ndenge na tika ye pa tika na ye. Yo mpo tika. Nakoma tika, nga tikalaka, nasali trop 26 ans. Vraiment. 26 ans. Obimisi mpe bana ebele, ofabrike mpe bato ebele. À part Baresi, ofabrika liso nani? Te, bamosusu na fabrika te, mosusu nde nabimisa, me ye nde na fabrika. Wafufu, tala moko mosusu ozwi micro notie Dacosta boye, abeta parcours na ye. Dacosta, parcours na ye moto ya liboso atanga nga. Ah bon? Herman, ti lelo baloba yango partout, baloba yango place tout, baloba yango. Herman, so na ye na répétition nde auta apota, so tofandi boye, soki bana sika bayaki na groupe wana, ayebisa bango: "Mponi oyo papa aza boye, aza boye, aza boye, vieux otala boye, asala boye." Herman na Dacosta bazwa suspension ya 12 mois mpo na nga na groupe Simba. Ah oui, oso opana se bayebi yo nga aza mpo na bango, baza ebele. So bango bareconnaître, même na bavideo bareconnaîtraka. Nasala émission na papa Alain, papa Alain oloba: "Oh Prince, ntango naoya nzonzing ti tozalaka na yo, nakuta yo." Papa Alain Mabana, est ce que elongola ye aki Alain Mabana ya Nicole Ebakata aosala émission ezali ya Nicole Ebakata na plateau nanga: "Oh Prince, ti ntongo toya wana déjà pa Dami ozalaki, ozolanda nga." Est ce que ekolongola ya Nicole? Est ce que ekolongola ya Nicole Ebakataki, Ebakata bacouleur, Piero Ndombas et du Murphy d'Afrique, ekolongola ye ki Piero Ndombas et du Murphy d'Afrique ntango areconnaîtraka nga? Non, bakozala Piero bon acteur ya makasi, batakosa olongola bango te, bakozala kaka Piero mpe bakomata kaka lisusu, bakomata kaka lisusu. Jour mosusu nakutana na Digital Agondo, akoma mpe bafilme mingi pa Jorvi boye, aza mpe scénariste. Ah, est oyeba apere naleka mpa na yo? Ah, nabosanaka. Abi oh, nandoya, oui, abi nandoya ozo koapprendre nga ndenge nini bakomaka. Abi: "Ah, Digital kala nabosana na nga." Ozolanda nga, akoki mpe orappeler nga te, marappeler nga mpe na raison na bi ah. Mwana. Sikoyo bon, sikoyo petit moko Baresi akutu pembe na Dacosta te, akutu pembe na Herman te, bapembe na bapiero te, pembe na balos losala te, petit moko boya mokie. Nakutu vomi namela nanga shimoki, namela nanga bieke, nakwea na bapeshe oyo asalaka, bamasumu oyo asalaka. Neti masumu nini? Bando bandeka masumu oyo asalaka, biso tu tozalaka bato. Sa yebi masumu oyo asalaka te, ya bamasumu mosusu, bapeshe mosusu ezalaka impardonnable. Epa Nzambe. Ah oui, so bareza na babia fort koleka nga. Ah, bo lisumu oka obeta sete yango wana, lisumu ka ya bière. Lisumu mosusu eza te. Lisumu bayeba te. Masolo ebele ezali. Vraiment, masolo eza ebele. Nakofanda. Ya kosolola, non, oyebi bato balanda biso, baya besoin bacomprendre. Ngai ya so nazala guerre na ba Duchesse, ba Hans, babobo, esa bien, basaisai, ozokopalinga nazala guerre ta mosusu na bapeshanga, ozolanda baresi te, baresi te. Aza mwana oyo fabrika bato tu bacomprendre ke. Peshanga alobi na ya Peshanga akombo, ozopana akombo toya mpe bamasa, osokopalinga na oya na bia asa yebwe mpuna yebwe ola Duchesse yebwe basese mpuna yebwe, so wana mokie. Anta tuti bordi nda tuti boye. Wana mokie. Merci beaucoup Prince Lwamba. Barezi aza moke parce que Prince Lwamba nde afabrika ye, donc ye moko esika aza ayebi Prince Lwamba abimisa ye, afabrikaka ndenge alobi Prince Lwamba. Tosola masolo ya sortie médiatique ya Moura de la presse. Mura Leo na poto na Paris ezoyoka. Aza na Paris te. Oh. Akanga photo na Tour Eiffel. So aza na Bruxelles, akanga photo na banini, babulu wana na nini. Akanga photo. Aza te, toyebi place azali. Famille Bota, to babaka famille Bota eza partout, eza partout. Famille Bota ya monene makasi ya partout, batimbeli ye mboka ali. Ah bon? Aza na Turquie. Oh, mpe na Turquie yango aza na Istanbul te. Soki aza na Paris, aprouve biso aza na Paris. Bongo moto aza na Paris aobatama mpo na nini? Bomoni video oyo auti osalaka te na TikTok, botala video wana erevese mboka oyo aza na fin fond ya Turquie. Ndeti biso na Kinshasa, soki aza na Bandundu, alukaka epoto na nzela mai. Na dingi. Aye na dingi, soki okodingi yango ndenge okende. Olobe Marina, Marina Laba na bosani yo te. Marina Laba, yo olobaka yo soki moto alobi okangisa ye. Marina Laba sikoyo nga na poto. Ah, tobelela Marina Laba nga na poto yo na fin fond ya Turquie. Donc yango aniki bandika mpo ayebi keke ne poto. Aza na Turquie. Mpe na Turquie wana ndenge eza na soki kaka baséjour esili, bamoni yo po bakangi yo, barefoule mpo na Turquie. Bazorefoule ya chaque jour, bazorefoule na Turquie chaque jour. Naosambela Nzambe mena pardon, barefoule ye te. Andola biso mobali, andola biso mobali, nazosambela pardon, barefoule ye te. Mpo nayebi motema ya Dakosa ndenge ezalaka, nayebi motema ya président Caleb ndenge ezalaka, Davina kutu akoni te, nayebi Grâce Tembo ndenge afonctionnaka, nayebi motema ya Davina kutu ntango akokipe te. Bobo Manoka ana Paris, ana Bruxelles, aza Bruxelles Paris, mosu aza na Kinshasa awa. Soki aye Kinshasa awa, ye azali awa problème, mpo ndenge aza ozala na baplainte ebele, aza na affaire na Dakosa, na ba Davina, bagrâce Tembo, bamarina, aza na baplainte ebele ndenge aza wana na bakingombe na baomari. Sikoyo fa alakisa baomari, alakisa babobo Manoka, alakisa bagingombe, alakisa baprésident Caleb bapreuve ya mambo oyo alobi, aprouve bapreuve oyo alobi, mambo oyo alobi, po ba bapère de famille ya oluka osali baréputation ya bato. Mambo nyonso oloba eza lokuta. Awuti koposte Kovo d'Or na cousin ya Kovo d'Or na salle ya sport. Oyo mobali ya Kovo d'Or ye wana, alors que ayebi bien cousin ya Kovo d'Or, cousin ya Kovo d'Or, cousin epesa bino, cousin ya Kovo d'Or ayebi mpe oyo mpena cousin. Tala cousin ya Kovo d'Or. Biso ane mobali ya Remi Kovo d'Or te. Oh, mambo oyo ye Mura azoloba eza ya solo. Bon, Mura, yo traité bato, o traité bato bapede. Bon, Mura, yo sikoyo ndenge obimisa o mobala boye, o mobala boye, siko Mura, yo mobana obeta vi na yo. Siko Mura bana obeta sikoyo bavi ya bacamarade ne wana oyo basalelaki ye prière avant kende. Ntango olobi affaire ya tonton Dako, alobi kutu Dacosta fo fute cachet. Ah bongo akimi mpo wana falata na Kinshasa, bafute cachet, akimi mpo wana mpo lokuta. Lokuta yo kasi, yo ozwa nini pa Mukura? Yo kasi pd akofonctionne na nini? Akofonctionne na lokuta na ye. Bapd ba bato ya lokuta makasi. Tala, okotema na pd boye, boswana, bomona aolekoloka na maloba. Eza esprit moko ezalaka. Grâce te, azalaki pire Mura, babilo mosusu abimisi mpona te. Bazalaki na pire te, bazalaki kaka bandeko mo bakuta na YouTube. Pire te, poso pire, poso pire. Grâce te, ngai alakise parle na ye, bazalaki pire te. Ngai nayebi Grâce te, Grâce te, ngai nayebi ye depuis po Grâce te bomonaka ba actrice, actrice comédien. Grâce Temo, Grâce Temo nayebi ye depuis Sinar, pas président Caleb. Ti Grâce Temo alongwe groupe ya président Caleb, ntango masa nanga Adam Suluzolo alongwe, asali groupe, Grâce Temo aye kokota mpe na groupe ya Adam Suluzolo, barépété na Etietieri na Kasavubu. Grâce Temo avant micro aza actrice. Sikoyo nayebi na Grâce Temo ana esprit moko boye, akolakisa ndako bilakisaka te soki mpenza okota ye te. Baba pire te, pire. Alakisa bato tu te, abi aza esprit aleka. Nalobi yoka, eza na bato bayebi ndako ya Grâce Temo. Yango Grâce Temo ndako azwaka bavisite, bavisite basalaka te, bayaka te. Mami boloba Grâce Temo depuis akota na ndako wana ti lelo oyo, ti lelo oyo bato bayaka te. Abeta 12. Sikoyo. Naosambela Nzambe mpenza mura ata omata na dingi akoma mpenza France. Naosambela Nzambe mpenza mura mpenza ata kande kosila ye na Turquie, barekipere te, bazongisa ye te, mpo nayebi te soko kati ya Brazzaville akofanda na Brazza. Mpe ngai naza na mposa mura atika komema biso na batheatre. Abi kuna olobi te, fala aloba. Aloba, tozozela nde aloba. Eza na eloko moko te mura kolo moni oyo nyonso mura oloba. Makambo ya bagrâce te, mo ya badakosa badavina toyebi deya lega depuis 2021. Ya sika te. Makambo oyo alingi aloba susu ya nani oyo baronel eseleka so eloko nini oyo ya sika oyo ye azolinga aloba to alobi eza te, abimisa biso nde matière ya sika. Fivette Mayamba aussi olanda sortie médiatique na ye, abi mura ifa loba, ao se défouler. Mais soki Fivette Mayamba alingi mura aloba, mura abeta vie ya Fivette Mayamba. Mpo so ye mura yo obeta vie Fivette Mayamba awa nasi bo nabi totikaka koya kolobaka aloba aloba. Parce que yo moko na Fivette so ofandi oloba teke mura abeta vie na yo, mpo so mura abeti vie na ye eza problème. Abi ekuta loba nde koleka mura o. Ne. Fivette Mayamba. Mais sikoyo nga problème eza nini? Baloba na bango. Toyaki na bango premier épisode, baloba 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 balembe. Baloba baloba balembe. Premier épisode esi. Deuxième épisode biloko nyonso ekotikala mokili. Mafinga nyonso. Bozwa bevi bo matie na miniature. Bofinga ye, bosala boye nyonso ekotikala. Pe ntango boloba mabe nyonso tu ya bato to bozo fabriquer mabe tu ya kokosa bato ke mutu boye aza mabe, mutu aza mabe. Na osenga mpe bosala émission moko spéciale ya loba bolamu ya Bellevue. Mura afandi pena bandi koloba bolamu ya Bellevue. Bazalaka mpe bien na Bellevue. Mura pena afandi asali pena ata live moko boye mpo bolamu ya Bellevue. Mura akosala live ate ya 5 heures du temps mpo na bandaka koloba bolamu ya Bellevue. Bazalaka mpe bien na ye. Azalaki baleki wana oyamba bango ekiri ndika Remi Kovodo moto aya na bango te epa bela ekiri ndika bamali nani bamura wana baflore banani tout ça. Flore kuta aza leki na biso ya kala ya théâtre, po Flore yaya na ye aye moto ya théâtre. Flore Bango te, Flore Makinis. Flore ando oluka biso basite bakutu. Flore kutu no akomi bongo te, mokie mwa moke. C'est à dire que Remi moto ayaka na bango epai ya Belleville. Bolamu oyo Belleville asalela bango, ata bokoya na mafinga, mais jour mosusu bofandi mpenza boye, bobandi koloba ata bolamu ya Belleville. Moko ya bango afukamaka asengaka Belleville pardon na Bible te, Malika. Mania. Oui, atia Bible mpona asenga pardon mpo bolamu ya Belleville egangaka mpa na ye. Apardonna ye. Ozo comprendre? Oye moto mosusu akopardonne yo boye, mais est ce Nzambe ya likolo accepte yango? Mpo Nzambe mosusu, Nzambe aboya mpe bakaba pardon mosusu. Amoni ke yo opardonne, mais Nzambe abi te, ngai na opardonne te, mpo Nzambe atali mpena yo osali ye mabe te. Belve asali nani mabe na mokili oyo? Bato balobaka Belve asala biso mabe, baya balakisa biso mabe oyo Belve asala bato. Bellevue oyo lelo akomisa Sila fier ya tambola, azonga boye, azonga boye, azonga boye. Bellevue oyo asala que, pardon, Bellevue oyo asala que SB esalama, asala Sila mabe. Bellevue apesa mbuka mbongo afuta asomba billet po voyager. Bellevue asala mbuka mabe. Mura bebi to wana te. Bellevue donc otanga Bellevue asala oyo, asala boye, asala boye, asala boye, mais eza abi batonga Bellevue ba ya koseka na ba audio, même Rémi Kovo. Abimisango. Bellevue oganga. Abimisango. Donc bino boza ba vrai pas Bellevue. Donc boy problème ezani hein, bazolinga bayinisa Bellevue comment Rémi pas ya Bellevue. Alors Bellevue mambo wana ayebi YouTube ne fonctionnera. Boza ba vrai pas Bellevue te, bino tout bato ya boza. Question otuni nga kasi yango na répondre, otuni nga susu. Te wana mpo na Rémi, abi sikoyo mpo na bino nyonso. Yango nazoloba na wana. Moto nyonso oyo azoloba wana, parce que biso toza ba vrai te epai ya Bellevue. Parce que bongo Mour aza vrai, to azalaki vrai. Ozolanda nga? Moura bango tour naka Moura te, bango tour. Bellevue asala nani mabe? Barezi, Bellevue asala ye mabe? Sila, Belva asala ye mabe, mabe moko te. Belva asala bango, mutu moko te alobaki atoma mosabike Belva asalanga mabe, aza te. Bango nde bazongiselaka Belvi mabe, ozolanda? Toza bato tofonctionnaka, tozala mpe na baerreur moko boye. Toza baklistu te, toza basaint te, tout ça boye boye. Moto akozala baerreur moko boye to asalaki niongo, tout ça, enge eloba te que asali yo mabe to moto alobi na yo kosala émission boye te. Moi, problème ezalaki nini? Ntango bazalaki na Bellevue, bazalaki étouffé, moyen basala badélire na bango ezalaki te, moyen baclashe, basala baclash na bango na internet ezalaki te, mpo Bellevue bandaki kolongolisa bato bavideo. Ti lelo Bellevue alongolisa bato bavideo. Nalobi, nayebisi bino, Bellevue alongolisaka bato bavideo. Soki osala émission, asepeli yango te, abenga biso, longola video wana. Sikoyo moto alingaka ke bato ne batake, pourquoi alongolisa bato video? Po alingaka buzoba te. Belvi mpa na ye, sala émission moko normal, koyala bamafinga te, kosala boye te. Belvi, nayebi so même ngai na chaîne awa, Belvi alongolisanga baémission kuti lelo alongolisaka nana video moko mpona kotisa yango, nana video moko ti lelo na chaîne mpona kotisa yango, namaka so na kotisa yango kaka 2 heures te, ebele po elongwa. Nokosiko, pourquoi tokomi déjà vers à la fin, tochite déjà? Pourquoi toujours kombo ya Bellevue? Bellevue azalaka na problème ya motu te, bato tout contre Bellevue, pourquoi? Bellevue aza Congo, Bellevue aza Congo. Omoni, na Congo oyo, avant tobotama, bapapa na biso, bamama na biso babotama, papa babotama, bakoko na biso, bapapa babanda kobundisa Congo depuis kala. Congo efandaka kimia te. Heure nyonso bitumba na Est, heure nyonso bitumba na Est, heure nyonso boye. Congo ekóma ntina ba 1 plus 4. Ozo comprendre nga? Mpona richesse, c'est bomengo oyo Nzambe apesa na Congo, bomengo oyo Nzambe atia na Congo. Yango moni Congo babundisa yango kaka, mais basalaka nini? Balongaka Congo te. Bellevue aza Congo, saza na richesse oyo Nzambe atia kati na ye. Yango moni tout le temps Bellevue batouchaka ye, Bellevue babundisaka ye, bakolonga te. Vraiment, merci beaucoup, noko na biso. Vraiment, na sentir ke oza un peu likolo likolo dans toshiti na biso déjà. Quelques mots na bato to balanda biso départ. Jama ebele ezali, ezaka wana kaka oyo olobaki. Merci na yo, merci no mandala. Nasepeli, mambo ebele ezalaki oloba, mais bokati na problème te, c'est bon. Prochainement oloba nao mpo naomona so boloba bandiki ya otetama lisusu. Donc bato da bacomprendre ke non, Moura de la presse aza na Turquie, ande na Paris te. Ala Turquie, Moura na Turquie, aluka kati aokende na nzela dingi. Malemba okotaka Paris, okotaka Paris. Soki okatisala nzela dingi na mikumba ya bato. Merci beaucoup, Prince Luamba de nous. Vraiment merci na sur nga na tokabwana boye. Yo ozala na besoin bamabanga te. Osuka. Biloko nyonso ekotikala na mokili oyo, Nkolo Yesu akumisama. Nkolo Yesu akumisama, aleluya. Biloko nyonso ekotikala na mokili oyo, Nkolo Yesu akumisama. Oh, bambongo nyonso ekotikala na tantine Guilin et ses copines. Ah, tantine Guilin na bacopine na ye. O nyonso ekotikala na mokili oyo, sakumisama. O miniatire nyonso. Tocomprendre tout na mokili oyo, tokuta mpe tokotika yango. Merci na bino tout bolanda biso vraiment de partout, bopesa biso vraiment temps na bino, bozaki yango mpona koyoka biso. En tout cas, bocommenter émission, bolike, bopartage. Ntango naloba botika bacommentaire, eza d'une façon soutenir biso. Commentaire esalaka ke toya lisusu mbala nsima kobongisa esika oyo tobebisaki. Bozala scotché, branché toujours na kati ya Sakini Télévision. Bon, nous avons vraiment bainfo na temps réel. Merci à toi, Dieu merci Mayemba. Merci na bino nyonso to bato. Dieu merci Mayemba. Prochainement, bye.